spécial. Papa, je te rends cette boisson à laquelle que tu auras boire avec paix. Parce qu'aujourd'hui, c'est mon jour. Je vais les boire et je sais que ces couples et entre le bonnes mains, le sang de Jésus-Christ couvrira ces couples. Amen. Quelque chose de moi qui m'attire tellement. Kanda kanda na samo mianje bangwala mboba lando yola kanda kanda na kundu diandie batantumbo balando zaba samo mia beto mia mukanda ebwe na bwe nyaika mu makanga na makanga mwana mama kintwarini chatamana honda kukwiza mvuka botu sukina inanitela myo kanda kanda na samo miandie bangwala mboba lando yula kanda kanda na kundu diandie batantumbo balando zaba samo mia beto mia mukanda ebwe na bwe nyaika mu makanga na makanga mwana mama kintwarini chatamana honda kukwiza mvuka botu sukina inanitela myo mbongi zeri kungu na kama makanda meri sangula kama bibi kuku kwa biasala yandi bantu kwe bayende ketini kundweje nituombisa kama ketini kundweje nituombisa kama baganga za nzambi balembana bamarisa limpe balembana kinkungu na mpe walembana kasairi kasaka ya uko tamalanda shirijashisa luya lumpe walembana ni buije ye kujata kolo yambambi wele kwandio bandoki seno mayela mbongezie za kumbuna mbongezie chino myakala kumbongyo mbongezie za kumbuna mbongezie chino myakala kumbongyo Bini bijimbu bya bala bakongo utushire bubu mavimpi meno mononi ngwala beno tata luka yazu fumu nsundi mwana nsundi ntekolo kawunga watuka kuna bichini bya mwanga nguba unjira kindamba lumbukia lolo ni mambo matoka kuyirika lumbuki diambambi nkabani kyaki nikikiba mone nanga bubakala ba muntu eka bokwa buluzabiri nsamu wa malongo nsamuluzolo watuka bankaka zetu tuka kuna Kongo kadina dentochilako juluzebe beno babanso kasi Kongo ya tuku kuna kwa banensundi ni myotu yirika betu mulumbukia lolo bishintsunzi na bishibanda biba bya Kongo na biba bya kanda na bya tata ni lumbu chibitelamani beno pele kuna mfwa kota mu bisambu bingula mubungu tinsamulongo wena wanene awasumba nungu wadingela nwandi kwama beto tutelamaneni kwama dotoka kwenwani sa ngati samu wakituka tata Tristale
lumbu cheche shiri babusaka mwana bakala beto mwana bakala buzitu ni buyokele buna kese yema yangi kawenasa mumvitako o nkindu beto nkindu nkatu kwetu nkatu muna nkatu beto tukadire kwetu nsamu wa kese libuna biba bya Kongo bika betela mababa neto kintwari mulumbu kya lolo batata masamba chitoko eno yende chilande eno mwana labanande kintwari samu watuma mbungu chikata bantu nembongo eka buna tuvovele bo munkumbu ya butatu bwa vedila kwa mfumu wetu mwanda Kongo kwa bakulu banunga munzila Kongo bina kwa kuna mpemba tutelebo enkasukulu enkasukulu matondo nalingaki avant tosolola bozwa nomelo kwa komela mopaya bayambaka ye na molonga okauka te nalingaki avant tosolola ibote shit tete tapachika bunzonzi bweto tufimpe ngumuchingana chimuhondane kidi datoko tula mwana nangu wawo amunoga chimweni kwani kwabuke katuzabasine tukabuna katuzabasine ngano beto nkatu munanga bishimbana balobi boy nanu to banda kusolola to uchi musika to temwa eloko ya pino na mongongo atoka wana peza to tondi respect wana me bino boyebi makambo mokili oyo moto achena mutu oyo penzana kopesa pe mosusu oyo pela nyatura kopesa pe mosusu yango wana vraiment to sengi pe na ba excuse tata ngana mumbo atenta biso to sengi excuse pe to zo pesa poto zani paya to yo beta na ndako na bino koko na moni ke penza nzamba zana bino na motema biso penza me pe azali mais comme nous sommes des bottes beaucoup bien éduqués ya bishimbanda ya ngona pe to sali boye oye nani to beti nani ndako koko wana zaka kola bana poto yaka afisha biso teza bisimbanda bishinsundi tuuchi musika me makambo to yenango na kanista na mususu bino batola na biso to ya boyebi ngana ta jibulata moi ni julande bali ngana ta jibulata moi biba bateleka balobi toyo kanani bino banani bobo lebi na biso to ye biso to za bishimbanda fumusu biso bo tela tata to beti tata shit c'est pas papa ko mona me ko nega tela ko na yo kindenge papa zu alodi na osebe ko benge ni papa zu matondo ta papa zu alodi bakoki komela eloko te parce que toza batu ya ngambo na ngambo mainde kaboli biso bayebi te ni eza na kati kuna ava bamela yango ifuta sala nini toyebana na koloba koyebana yango siko te parce que na débit na okoma ngo na kati na oyeba puka si toyebana déjà
Papa Zou ayeli ngai eloko oyo. Ayebisi ngai eloko ezali pona eza pona ni papa s'il vous plaît. Kopeta kaka batanga kopeta moninga batanga. Eza ekoteli. Ekoteli ko ka ekoteli tata ndinga. Ezali ekoteli. Nzoka papa Zou alobi awa. Programme na biso ezalaki na ngonga ya 15h. Combien? Papa Zou ayebisi ngai ke papa compte ni bango bazolamba baosala makambo mike to okoma na 16h. Ai papa problème ezate bokoma te na 16h problème ezate. Mais namoni papa Zou C'est combien? ngonga yebisaki ngai ngasi na ngai déjà porte. Pendant ko zela mutu nga ko yebisa ngai 16h azoya kaka na ngai na ngai porte. Na kena nga pe kolala. Après namoni mwana yebisa ngai papa ezala bato bazoluka ngai. Mais bato o to ga na bango na bande boya susté parce que herbe pesa inga eseli. Mais flona ka porte parce que batimi bazoya. Namoni bato ka yebisa ngai na 16h bango ba elinga c'est na 18h45. Na ebité papa Zou soki bonsoir ebandana na ngonga nini? Bonsoir ebandana na ngonga nini? Eloko esangama esange lengi pe malamu papa Zou aza mukongo. Ngapi aza mukongo. Nzoko na biso ba Kongo makambo libala baloba yango na butu te. Siko papa Zou ayelinga na butu to ba makambo ya libala. Na zeba te sko na koloba nini? Parce que biso ba koko ba yebisaka biso soki butu ekoki ba yeko betela yo porte pona mbongo ya nyongo yebisa mutu wana zonga na mbongo na yo yaka lobi na tongo ba yako futa ngai mbongo parce que mbongo oyo na pesa ki yo ube mbongo yako pesa ngai ozwaki yango na moyo ozwaki na butu te lokola po yeko bala mwana na ngai il fallait que yokana ki na moyo poto ba yeke mwana bala kaye na moyo namoni butu ekoti ngai papa yeko bela nga mwana butu na buni pato ko bala pena mwana papa na nsolo matondi yango machele kamena mambu kabayiri kaka moko mbimba kabuna sadike makamba bonsango butute wana papa bakongo le bitu ni mpemba kabona futu tulana kala mubunguchi talati nsamu kabayiri kaka no mpimba ko amboka talanke ndo puta ngana misongo mbaje tukena kapute soki mwasi alinga botawa est-ce que la comme ça makambo ya famille to ko bongisa to zela ka lobi te babala les épaules boleki papa le biba uti musika aleki banda na sto boye tsenga na yeba likambo boye ndi ko bete la porte na ngezali nini ana pesa bino maloba sikoyo po boye bisanga likambo bino boyeli po boye na ndaku nanga mutu ake na ndaka mutu seka ke na likambo ko pesa mukolo ndako siko nayo ka likambo na papa tata tutonde wabo tushi bon moni ke papa mapango za ipeli to kotika bo be epai na bini mais likambo nini memi biswa ngama samu watu ze samu watu ze nazo tuna bango siko bayibi likambo wana to yebi yango ngwana to likambo ezaliawa ezali soso na biso ya mobali ngande tata nala mukana tongo boye soso mobali piaku we ake bango soso ebima ekenge ke mosusu bazotika nga bakongo balobi nga ngati diba kwa ati mubondaka aki diba mangala nje bantu bazebi ki diba oublier o mangale baloba nyose koposa voilà koposa na nde sala kanganga kufu tina nini tango zokende na ba initiation weranda biso lo baka weranda ba peso mikano oyo ko salate menga ngata mosusu ba yebisi eboye omoni mwasi ya tango wana mbungu menga ezobima boyebi mbungu menga abaka na kuba démonstrer o batanga bakocha mbungu menga ezobima balobi na nganga attention kuna mama kusimba te po kuna minde si epeli yokole peli boye yokanga motema na nzoto mbala moko menganga akolanda mikano wana ta kosana nini ako simba yango bonga wana pe ekimi donc mikano wana yakoba zolba c'est à bien respect mais tata esika ngana telemi na lobi soso yezo bima fona landa yi po soki na fandi kabwe na ko bossa na makambo zo sala yango mokolo wana na zo landa te enkombo diata ngulu diata enkombo diata ngulu diata enkombo Ndaka ndujibila wena ngomo diata ngulu diata ngomo diata ngulu diata na tele boye na simanzete
soso na ngai ya mobali na soso moko boya mwasi basolola makambo ngencho budukaka yo tango bimaka nzoko kutanaka na soso oyo mwana yati mambo waluma bakila munu bakili mamu ate ko yiswa bimia soka tuninga ina mwasi na yo na paradis ngolo malamu na soki mwasi akokende l'enfer ngape na kenenga ga l'enfer bona lingi avec la oui quand on a bien gâché le cola kabula ko ibuna pour biso ba lobaka wa jafo yikati il faut fortifier l'héritage ce que au lieu loko ko katikele faut bakisa mwana bato zemi pe mama akumba neuf mois n'habite ceux qui me parlent bazala parce que mon ami moi ça porte mais là que nous comme on a poussé respirer pousser attention que bazo pousser zo quitter mais kuna kuta zo quitter pousser respirer nana moni passe à maman il faut battre moi et l'autre na catch na likolo pour passer la pèse à la paix récompenser donc biso ndenga au moni boyer biso libota na biso kongo ba lobi mvila biso ndenga to zabwe mfumo mbani mwa bara bansundi mboko oyo sosa mobali yepe azawa na kape libota moko donc bisimbanda ba yepa na bino yango wana biso peto yawa to yepe sa mvutu réponse na mokando to zwaki boko dwa singa to ko sangisa poto tonga elamba kombo libala pour pousser ya maman ezala moi récompenser poto kumba ze meza passe papa ngunza olingoza la place maman place mibali benoni batata benoni bamama mwana limunadi yali irene kana da tata ngunza beto tuzololo la tambula yokweno ubuji mato biso ba Congo toza matriaka omoni tobosa na kapasi ya mama te po tomoni ke mama akumbaki zemi amimonaki pasi pousse pe apusaki na pasi mama azawa mobocha azawa mama namoni ke yo za na longia mwasi na biso mama ezalaki pasi oye mama ezalaki pasi pousse omoni ke biso bakongo totondi respect penza esika wana toza matriaka. Chez nous, l'enfant appartient à la mère. Ça ne se discute pas comme en France. Oh, qui va garder les enfants. Nous, ce débat-là, il est clos. Maman motazalakana, bana. Pote maman motayebaka, papa azanan. Oye bali pute za malamu za mabefu boka wana seli landini. Mbum. Sikoyo, est-ce que papa zou Lobatata. Biso zaka toujours singa. To koma tonga te. Zaka singa. Bimbo zaka batonga. Est-ce que okoki ko bimisa elamba oyo ko tonga sono okoti singa na kata tonga te obimisa elamba oyo ko tonga maintenant ozu singa okoti na kata tonga te moye déjà elamba na ko tongela yango oyo tongela ngo elamba oyo mais tonga za na bisika na yango singa za na bisika na yango non ba koti singa na kati ya tonga te ba ko tongela mandenge nini ngulu oyo batekaka se ba okay na ba ko teka ila mutuka batese ke bisika okende te so te se bisika okende akufa batsaka ngulu boye mutu ke ekende boye mula pataka bisika uti papa nazongisi yamo pote ngai soki na poti mwana na ngai naza obligé na linga ye ponga moto na pesa ke invitation sika zalaki na ye na ba cosmos kuna soki zalaki wapi aya mais kolinga mwasi na mama na ye il faut avoir un cœur rempli d'amour pour aimer quelqu'un. Même moi, si je suis obligé de linga, et moi, si je suis obligé de linga, abota yote. Ko linga ye,
ezali kamba ko sakana te tata oyo to pesa ka mama liputa ya pamba mokolango tango azipi liputa mvule ye liputa kenaki te tolobi mama atonga elamba alata po mama ya kotala biso ndenge tokolesa lisusu mwana na ye mais alata bien tata tosali boye tata ngunza tala tata ngati choka chipela kaza lunga kutata tala kwa lefa ndoloko tala kwa bakongo balobi nzambe wayidi kabeto bonso mitima moyo nzambe akela biso lokola banzete donc ezopusana tango mosusu nkunkunda mangala nkunkunda ezalo omoni nzete tango zopusa sadiki nzete zopusana ezalaka na nzete moko mpe botamaka likolo ya nzete wana yango ya kobomaka nzete wana bapeka ngo nkunkunda moto mpe aza ndenge wana omoni tata ngunza ndenge nazomona boye lokola moïse azokatisa ebale soki otala bafuta ozalaka mwana moke ozalaka tozalaka na mandefu te ndenge wana te yango nde nazokata mais sino eza nango na kati tomoni ke ntango mosu mama ya kotala biso atya ata mwa eloko na butu lelo soki batuni yo quel est le premier symbole de Mobutu Kukuwendo wa Zabanga? Léopard. Azalaka na léopard na motu wana oyebeli sikoyo Mobutu. Biso tolobi na mbwana biso ya mobali ayo. Awa bapesa tozopesa. Biso toboyaka te pour respect ya mama etota. Sinon non to ka osala pelo kola bato mosusu otina tolo chili boso. Bino soki bobimi ngana za dernier yanke zone yo soko lekana ko boma bino mwana bino akokende pete non biso bebite toza kuna te toza na kacha respect bosenga ki biso 3 écharpes les écharpes pour les mouchoirs de tête tata shimba kuta alors on se comme ya kokota bobeba na basi mama to bakisa mosusu masi na ngaza tobakisa basi mama tobakisa obota no mwasi elenge oboti no mwasi babano pesa mouchoir de tête yuka faites entendre la mouche qui vole nous avons entendu le son comme les pas boum Fallait na bota na mwasi vrai tata ngunza tata talako ozotala te papa nga nazomona ozotonda pete wati mama kukutata ntama mona soko lingine peso maneti na ngaye tata kwa yo tutondele tata tosali nani oyo ni kokoko na biso kokokokoko tango tolingi tokende boye tozwa ebonga tofanda tata ngolobi etata oyo ebonga wana bofandaki ya bino tata ngunza kambo duka tukechiduka wabutushi mebotanaka naka moko ta sungama nkote nanduka zonza tata ko amen tonele tata ikiri na moni sikoyo bala bayaya lève tata ngunza lève on écoute s'il vous plaît eza eloko tokobakisa awa te nayambi yango tondele etesenokwa tondele matondele sikoyo makambo nde esa nini ebandi maputa oyo na oyo eza na kati na wana mpe eza na kati tata eza makambo ya gentil te bolingo eza gentil te omo ndenge nazotoka boye totokaki po tobimisa maputa donc tata ngunza te yo moto oci biso na confiance olobi ke omoni molangi oyo na pardon na koko kezaka
ngana bisoko bien tata ngunza omuna sepe makasi ndobi na lingala tata ngunza ba excuse na biso ya ngoyo kasi molangi oyo ya kokoko yo bite molangi oyo na pardon na kokoka na kati ata ozo sangisa na nzungu moko makayabu na ntaba bali bango nzela moko tata ngunza lema noko manishi papa te moyaki papa zo alobaki eloko ezalaki mpona kokoko ayebisi ete kokoko te parce ke ntango oke na ndako ya bato eloko ya liboso se bozalaki na rendez-vous na motu na 15h okomi retard soki opesi bonjour yemba ezalaka nini je m'excuse po toyokanaki 15h nga na ye 16h papa ayekobongisa bike sava eza susu kokoko te ezali nini esquisse. 3 chaussures d'âme, hein, fermées. Ah! Biso to lobi to somba ba chaussure wana. Mais to bandi to lobi ah! Dans mon sous aucun poko somba chaussure, o meme yangwa wa. Oyo kakuna, oh, mikolo na ngai evimba ki lobi, pointure ko kali susuti. Malamu oba komba loba tabagana kwa ya yuma bango boko wake na magasin bami pona kaka poso ki biso to ponga na mona ba pesi chaussure wana et comme boye onga fallait aller à Bordeaux et maintenant nous on a décidé les nzonzi c'est donner l'argent à la personne et mon roi que le canadien nazwi enveloppe parce que mbongo ezalaka na mokuwa ezalaka na mokokoli te soki mbongo ezali na mokokoli eza na mpenza na mokokoli ya mbongo lokola mbongo ezala na mokokoli te tondimi yango tokana push basoki tokeka na ndani oyo na Dakar basali babiju moko basalaka na bandika boye takambuza mama na biso alataka bobe wolo kana tuni mobile le futur mari wolo mini même na koko ndio alataka pe wolo même to non toni moi c'est na biso donc on fait un bijou oh non même si le bijou n'était pas la règle c'est l'histoire de l'or parce qu'on vous raconte l'histoire t'attends ah t'attends même peu de bosengaki biso filet de pêche wana nga na due na fani sur na bébé nga bato na basalaka pêche oyo eza bachinois o bachinois na pêche bandeki nyonso mais biso toko o libala ya chinois te na ote ah kelekange osengaki biso banye moko poisson fumé mukala biso tolobaka mukala libatela ah vraiment je vais dormir intelligent osengaki biso poisson salé mais puis là olobaki capitaine donc poisson salé wana na oyo ya capitaine na ba sergent na kati yango moko capitaine moko sergent tu veux le mungo coach tu veux le mungo coach mungo eh la bongo balabaya osengaki biso un sac de sel de 10 kilos ah ngafuna kota bana tata mungu ndibona no boma mungo natena mungu kalukanga zigizire ezoya osengaki biso bakozi ya mungu zoya un bidon d'huile
de 25 huile de palme, hein? Oui. 25 litres. Manchine, c'est la manière, hein? 25 litres d'huile. Maintenant, on va l'huile de balamouche. De ma fouta. C'est ça que le baga ma fouta. Eh, va pour l'huile de tarte. Eh, va pour ma fouta. Un bidon de 25 litres cuit. Donc moi je suppose que c'est l'huile végétale, c'est ça, hein? Maintenant, l'huile végétale. Yakako nazalaka na susi ya blandine pema nalingaki mon bébé tesetikala na motema ngo ekolongwaka ve motima elobaka te solo na memi ngambo soki ngo de percussion nyonso na kidiba miso yokaka biso lampe Coleman. Coleman, hein? T'as un Coleman. Mais mon colotroya quand on boit, on le battait comme l'île des Awa, mouine des Ates, puis surtout petit mouine. T'as un Coleman. Coleman, on y a. Vous belle, hein? Batamouye, ma. C'est quoi le Bosenga Kibiso, marmite, ma famille. Très bien. Nzongo oyo wuti musika. Félicitations Nzongo. Nzongo bravo. Nzongo bravo. Moni quel est le bête? Nzongo ça va, quel est le bête? Tata monde. Ah, talande tozoto. Sigoto, c'est qui? Plus on est quoi ça, les deux bassins? Un gros bassin. Un gros bassin. Mais on a la tournée. Ah. Wapi pananga na zala kwa na sala kama kama bonzonjo. Na mimi tuna kama bassin ba kusala na wone. Mama ko sokola na bassin, tata ko sokola na bassin. Donc ya mama, ngana zo tuna. Mais bassin ba kusala na wone. Ba bébé. C'est qu'on a kenda ko tuna, c'est que koko na biso. Le bitina nini basengela ka bassin. Oh, donc maman a son bassin na ye, il faut remplacer le bassin wana. Mais vous savez quel est le rôle de la couleur rouge? Vous savez pourquoi la couleur rouge? Chez nous les Bakongo, il y a 3 couleurs nécessaires dans la spiritualité congo. Le rouge, la couleur verte et la couleur blanche. Jamais on a utilisé d'autres couleurs. Pourquoi? Parce que le rouge symbolise le sang, le lien de sang. La couleur rouge symbolise la pureté. Et la couleur verte symbolise la nature qui est liée à Nzambipu. Bébé Misata Bakota. Maton, je tourne de l'état. Marathon. Bosenga Kibiso, couverture. Couverture à fond. On a bien Louis Vuitton payé mon la terre. Non, arrêtez. Biso alobaka Congo vunga de commande. Vunga oyo tina nini bapesela ka vunga oyo. Vunga oyo bapesaka yango. Oyebi tango le cycle de la vie est que motosoki ya botami. Au fur et à mesure, azokola, azokoma mobangi, azozonga mwana moki. Donc azo vivre ma lili. Voilà. Mais wana, eloko ba lobakate na ba Congo. Bana ba ka lingala. Ba ka te, hein? C'est que mwana nana botam. Papa fa ke no luka mou. Tanga zu mulu wana na bamboka na biso malili moko ya bakongo ko sakana te penza. Oh pour moi na kota na lipumo. Nzoto le
penza na moto. Or couverture est un bon élément de la chaleur. Yango wana ba ko senga couverture pour rembourser l'énergie dépensée. Eh ben oui. Quand nous sommes malili, nous étions malili, bota kambuma pe te tata funga dini. Attendez les mal. Tu y a comment la voix? Deux dames Jeanne, le pain rouge. Alors là, jus de goût différent. 4 packs. C'est ça, non? Yakako nazalaka na susi ya blandine pemba nalingaki mon bébé tesetikala na motema ngo ekolongwaka ve motima elobaka te solo na memi ngambo soki ngote percussion nyonso na kidiba miso yokaka soni kasi motema etikalaka kaka courage na yo. Ah mon amour nasala nyonso na mikitisa epai na yo yokelanga tamako nasala nyonso na mikitisa kasi yo ndima ngai te mwa mibale ezangaka te na bolingo kolinga te lobi yokufa bakunda na bosa na image oyo nazalaki kotala oyo mpe nazalaki kolula osalanga boye te she mama yo nde dokotolo na ngai osilisinga posa na motema nani ya kobikisa okifuba yaka kosalisa mambo yo PDG Dongo ozalaka na eloko moko na nzoto na yo ekitisaka ngai kanda naboyaka kolobela yo kasi lelo nalobeli yo Fredi seka benga seka matame koko toseka ozotemo na saye Louis Onema l'américain ata yokei obosana te c'est vrai una na poto komaka mikanda mpona masosala mpona banana yo babosana te te ozali inoubliable de artir face à face opauvreté ezali lisumu te wasengaki okapishe makasi na mosala sankara deputa baoyo baganya prose epalanga na mabe oyo nasala bango te napesi bango kaka merci club Pentagon napesi bango kaka matondi epai ya nzambe naoloba lisusu te na vandi na nga yawe yawe papa yawe na biso yawe omotokela likolo na se naposokela yawe omotokela bambisi na mai ekocola masaka na Anvers ata yokei batela sheri nanga devise topesanaki sagesse confiance epai ngai natikali nakoti na kuba kino yokozonga perte mosolo tala ndenge nakoma soba mpona bolingo blanine mpemba kibostonela na babenganga yuma wili tembela na josatuba yeyeye balingi te balinganga ezala lokola ya werasuni na sirejimaka ezala lokola ya shaki watunda oakamra bide ya mayonga ikota nzambio kozala mokili blandi mpemba kela sita moyeke chansa lubekakulopwina kozwa mokolo tour na ngai ekokoma kikandalo kokoma dimba batikela ya charge ya famille roger mondeke oh mon dieu ngala mitunaka soki losambo nanga ekomepana yawe lotisanga tana revelation na chance ndenga kobongela nasengi nanga bomengo kotonga imeble teo kasi babenganga atani pesanga mbongo na kabela ya basheke aninga mafuta bomengo yanga nakuta ndesu kaka ponga na zanga sididiki nani akanga emeli nenge nakolela blandi naebite na banda wapi na suka wapi zelitumba kolingo yango bangaki malamu lela komimake sonisi lulu ifaya pichu kanisa Richard Kabambi ndenge tozalaki
kanisa mela de debi kofo ya bienveni ndombe Ivoneka mama kotika yula te Jalou FR Anissa Nanoue Oyebi kuna na Bruxelles Blandine Pemba Fredi baloba na kishi Baloba oyo tulapana epaya tolo makanda Mochika te wilili kaidaro Picasso anyo kwa spécial. Ton seul espoir, c'est une famille bonne. Je croyais que j'étais dévouée, échouée. Mais tu changes avec le joie. Éternellement, On veut des cris de joie, s'il vous plaît. Oui. C'est un jour exceptionnel. Nous devons l'accompagner avec des louanges, des adorations et des éloges. Je vous parlais de discernement. Ça veut dire que eloko ya mabe écoute on a eloko bien te. Ndenge wana te. Donc soki bo moni ndenge na moni yebo ye mame net muini kwa. Mais ngana ibelo ya mwana. Hein? Ta. Soki ngana tele mina ke no luka yi. Tant mosusu tozana ngomi baleli longi moko na famille, c'est ça. Ok moi c'est na mobile ba yebani ba code na bango. Donc ye moko sara ami telema na respect wana ya libota na biso na ya libota na bino akende ko lukula biso mobile ye mota yebi elu kaka pa ta muso ekozala oyo mama sara elonge ote ena ni sola ewe na pianta spécial. Tata Ngunza. Lemva utata.
Meta watatu. Ngano ni wao chijirini chacha. Na zote na mwana na biso. Eski mwasi yango ni oyo. Tala ne meme ka tele chijiringa chika yandi ya kutomotana. Ni yani. Ah. Yeti yula mwana wange tala ni kare. Tuna Yesu ke mobile. Kutamusa biso tu. Tuna Yesu. Gani papa yo nzoji tuna Yesu ke mobile. Sarah. Na force na yeba parce que na mona bilongo ezebele kokana awa. Là zo sali confusion zo yeba te. Na émotion za na moto ngato yeba est-ce que o télémission loboko na ya mobile. Eza pena ye ou beza yete. C'est lui. Papa. La voix angélique. La voix angélique. Maso kitoko wapi ngambe. Moi ça sera des épreuves. On lui reproche rien. Alingi mwana na bino. Mais biso to linginde. Yomoko otuna mwana. Ce qui vraiment oyo tozo sala. OK. Ouais, bien pour le bien pour le pire. Oui. Ce qui a rendu le bien et le pire. Donc accord pesa yo awa. Biso peto kolandela yango. Donc mokolo wana sara le bité na moni nanga que yo bien nanga ozolia lisusu te esuka wana. Ngai na koluka sara te, na koluka nzonzi te. To koluka kapo be ngwankashi. Pote na biso ba Congo. Ngwankashi est plus que le père. C'est-à-dire que ngwankashi a l'équipe père biologique. Donc les kambo oyo ngwankashi alobaka. Papa akolo basusu et loko te. Donc ngwankashi na biso za sacre. Mais ya ande mugatu mugana. Mama Sarah, ils enlèvent. Tala bien elongi. Ya maman oy. Je sais pas le baka maman ngwankashi. Tala ye bien. Oye bien. Oye ngwankashi. Balobi ce qui est en haut est comme ce qui est en bas. Mais quand on a zul mais quand on a tout. Fuga maman. La plus belle qui est Rebecca. Là, on peut faire le silence parce que c'est le moment très très attention. Micro. Papa, je te rends cette boisson à laquelle que tu auras boire avec paix. Parce qu'aujourd'hui c'est mon jour. Tout le monde se sent déplacé pour venir m'honorer. Et j'aimerais partager ça avec toi. Que nous puissions le voir ensemble. Que tout se passe dans la paix. Je peux le voir. Merci beaucoup pour ces vers que tu viens me présenter. Au nom de toute ma famille, j'aimerais savoir si je peux les boire, sans pour autant que j'ai des inquiétudes après. Parce que ce qui s'est fait à ces moments, c'est important, ça engage toute votre vie. Et je n'aimerais pas, après avoir bu ces verres, et que vous ayez des ennuis dans votre vie de couple. C'est ainsi, je voudrais te poser la question devant tout le monde réuni dans cette salle.
puis-je boire ça avec paix ou pas? Oui, papa, tu peux le boire. Boire avec paix, hein? Oui, avec paix. On applaudit, on applaudit! Je suis content, je suis heureux ce soir parce que je vais boire ces verres sans pour autant que j'ai des inquiétudes. Nous sommes avec Dieu, ma famille connaît Dieu et j'aimerais associer Dieu dans ce qui va se faire présentement. Ce qui est en train de se faire présentement. Parce qu'avec Dieu, nous pouvons tout. Voilà pourquoi je soulève ces verres. Je vais les boire et je sais que ces couples et entre les bonnes mains, le sang de Jésus-Christ couvrira ces couples. Amen. Soyez. Moi, na calette maintenant. Au juillet, au pessier, na moi. Je n'en ai pas moi micro, hein? Voilà. Sarah, devant toute la famille réunie présente ici, devant des amis, des connaissances qui sont venus pour honorer cette journée, j'aimerais te confier entre les mains des Cristal, officiellement. Ma famille et moi-même sommes convaincus et acceptons cette union qui vient d'être officialisée ce soir. Voilà, que le Seigneur vous bénisse. Amen. Grâce. Grâce sur grâce. La main de Dieu là, grâce sur grâce. Amen. Allez, poussez des cris de joie. Quelque chose de bien qui m'attire tellement. Mama Nchilo, Chizeno, Chitamle no Kandede Adenson. Mais ba Congo ba lobanza lika fuluka mieri la Donanto. E bale soki eza munene ezake pe bale mosusu pe aka okwea na kati. Biso watolinto la akisabino famille. Mais to lobaki na ebandeli keshe biso ba Congo ngwankaji ye motazalaka important. Ngwankaji c'est le centre de la famille. Donc, nana repesa lilobana ngwankaji. À se représenter famille Oya Bisso. Pour se gâter, je veux me débrouiller pour parler n'importe quel nom. Donc, que ce pays, vous nous avez bien reçus. Comme on peut les canicara bien, à la grâce de Dieu, parce que ce n'est pas facile. Mais le plus important, c'est cette entente-là. Et je rends grâce à Dieu parce que ça n'a pas été facile. Mais le Saint Nzambé n'a liboso, comme on peut les cani bien. Donc moi je me présente, je suis Gildas Massamba. Et je suis avec mes soeurs et les enfants. Donc là, je vous présente mon frère Priva Massengo et Azap le pasteur. Je vous présente mon frère Simon Massoumou. Il est chef de famille. Il est là, mais j'assure l'intérim. Il m'a demandé de représenter la famille. Je vous présente ici. Et Tata Moissinae.
il y a Tristan. Voilà. Maintenant, le reste, ils ont maman. Donc, maman Chantal, maman Euphrasie, Azate, donc voilà. Merci beaucoup, tout s'est bien passé, que Dieu soit loué et que la fête soit belle et que tout se passe bien par la grâce de Dieu. Merci. Donc, Oyo, une famille, Oyo et Tristan. Noko ya Sarah. Toza na libota mo munene. Vraiment. Oyo est juste échantillon. Échantillon moko représentatif. Na échantillon oyo toza na mama ya Sarah. Bien sûr, toza na kulutu na biso. Mama kulutu ya Sarah ya Tina yeyo. Toza pe na mama kulutu susu ya Sarah. Mama mariée wana. Kulutu na nga oyo. Normalement, il y a une parole, mais à déléguer tonton Roger, il y a Sarah, il y a cousine, on en a encore voilà. Toza na libota ya Nzambe pe oyo baza ko accompagner biso na makambo nyonso oyo toza na pasteur na mosaye na bani musupe ya bibo zaki na biso poko na lelo Yesu alobaki yoke de sala mosala biso nde oyo tosali ya mosisu sikoyo ye alakisa coupe oyo ya miso ya Nzambe ta demadi ya kudini dia. Donc je suis vraiment fier de vous, vous nous avez honoré les deux familles. Vous êtes forts, que Dieu vraiment vous bénisse, soyez unis. Aujourd'hui vous conjuguez le verbe quitter, l'homme quittera. Là, c'est le verbe quitter que vous êtes en train de conjuguer ce soir. Laissez ce verbe vous accompagner. Le mariage, c'est deux comportements mis ensemble. C'est deux comportements mis ensemble. C'est pas facile. Avec une femme, si tu veux vivre Christa, c'est 1 plus 1 égale 4. Vraiment. Si tu dis 1 plus 1 égale 2, ce sera des problèmes. Tu as compris? Donc c'est 1 plus 1 égale 4. Je te connais. Je connais comment est-ce que vous vivez. Que Dieu vous bénisse. Je ne veux pas trop vous prendre beaucoup plus de temps, mais je suis vraiment très content. Amen. Je tiens aussi à remercier toute la famille d'être là ce soir. C'est une bonne chose. Si vous lisez la Bible dans Genèse chapitre 29, c'est bien, la dot, c'est bien. On a tout donné, il n'y a rien qui reste. Et ça s'est bien passé, comme on a toujours dit. Dans tout chose, il y a des solutions. Il y a des solutions. Et moi, je vais dire ce soir, si Dieu signe, il y a des signes qui s'accomplissent. Si Dieu approuve, il y a des preuves. Sur ce, je vais prier pour ce couple. Que Dieu bénisse. Dans cette affaire, il y a Dieu. Si nous sommes ici parce qu'il y a Dieu dedans. Que Dieu les accompagne dans leur mariage. C'est pas facile. Que Dieu soit avec eux tous les jours avec les enfants, vraiment que Dieu les bénisse. Mais moi je vais prier pour la nourriture, que ça se passe bien, soyez dans la joie et Dieu vous bénira aussi. Que Dieu bénisse. Si elle s'est pardonnée, si au moment où on peut se pardonner, on peut demander pardon les uns les autres, que Dieu vous bénisse. Je vais prier au nom de Jésus. Seigneur, je te remercie, le Dieu de bonté, le Dieu d'amour, c'est toi. C'est une grâce encore une fois ce soir. Où irais-je encore te chercher? Où irais-je chercher le miracle? Le miracle ce soir, c'est ce soir encore une fois, quand le verbe quitter vient de se présenter, vient de se conjuguer encore une fois. Cristal et Sarah ont décidé de quitter leur famille pour qu'ils s'attachent et former une famille. Et conjuguer, alléluia, le verbe, alléluia, s'est multiplié. Père, bénis-le, garde-le. Tu connais le début, ça n'a pas été facile. Ils étaient là, conscients, fidèles à ta parole. Même pour te servir, ils avaient des difficultés.
Mais là, aujourd'hui, la famille les a libérés. Seigneur, bénis ces couples qui ne manquent de rien. Que leurs enfants ne manquent de rien. Bénis les deux familles, Seigneur, qui pourront les accompagner. Père, je te remercie. Bénis aussi les autres, Seigneur, pendant ces moments de partage. Bénis tous les hommes de Dieu qui sont parmi nous. Au nom de Jésus-Christ, Amen.